Grasimbisi musique ezobima le 17 oyoyo. Karine Mokonzi acoustique ezobima le 13 oyo. Est-ce que concurrence ezo continue to concurrence loyale? Non, Touro est commis concurrence jalouse. Mokilango, en tout cas, ezali penza elengi. Nalobi malamu, concurrence jalouse. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Pona nini nazali kobenga oyo ezali concurrence jalouse. Parce que nakanisa bolandi bartiste musicienne mibale oyo ya poto ndenge baza komema makambo. D'avance toyebi bango bazalaka deja badiversaire. Alors baza badiversaire traditionnel mesikoyo ekomi concurrence jalouse. Parce que pourquoi faut koyeba ke Karine Mokonzi tangu nanu alobite ke makambo yo ezalaki ya ba Kofi na ba Fali tangu nanu bakomi na relation te na le grand mopao faut koyeba ke le grand mopao na quelques mois wana kaka akutanaki na Grace Mbisi ba image ezali pe Grace Mbisi azako seka ndenge akutani na le grand mopao. Alors eleka kaka quelques mois balamoko Karine Mokonzi a se libéré ko se libéré a libéré ba komi na contact na le grand mopao. Bisika wana jalouse e boti, donc jalousie e boti. Mais ezalaki jalousie moko passagère. Mais tangu e komi le grand mopao a beti na Karine Mokonzi, wanande problème e ye makasi. Jalousie e ye makasi na Grace Mbisi. Jalousie kakate po bazalaka badiversaire. Parce que Grace Mbisi alingaki kodonwa pendant une année, deux ans, trois ans, voire même cinq ans, kokutana, bakutana ki namopao, awa na poto. Na Afrique, muta lingaki kodonwa na ba relation comme telle, na kanisa boyebiye, intil natanga ou bien natanga, jelcho lukoki. Mais, tozo lobela, Grace Mbisi awa. Bon. Plus wana batu ba mona kiango neti pamba me etusha Grace Mbisi. Na kanisa Grace Mbisi boyokaki na munoko naye moko azako lobaki le grand mopao mikoloyo gaz esili po yembaki na Karine. Alobi même pas ba video yango ezoko kisa 1 million te tisikoyo. Soko zoko kisa 1 milyon te etangi aza le grand mopao ezali likolo ya Karine. Me ezalaki bongote. Eza toujours parti ya jalousie. Na kanisa bomona kipe Grace Mbisi akomi turoyo soki azotanga kombo ya le grand mopao azako tangi lango na ndenge moko ya biente. Pourquoi jalousie? Alors, jalousie yango esuki wana te. Wana e komi susu concurrence loyale na yebite soki na kobenga yango. Mais concurrence jalouse, oui, na kobenga yango. Asuki wana te, atali clac ayembi na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi ayembi na clac. Komona amoni mandefu ya clac. Aboule centimètre. Malobi non e kokozela matata pona kozwa centimètre. Abzuibuli mbala moko dondi. Donc, toujours concurrence jalouse. Ezali imitation te.
Poba misusu bako kanisa. Azo imite Karine. Non. Azo imite te. Conquérance jalouse. Jalousie eza na grâce mbisi. Na moma oyo. Na ndenge yako sakana te. Bota la kaka. Pourquoi tango akote studio mbangu. Alingi zembu na e ebima 4 jours ke ya Karine Mokonzi. Ndenge azawana. Aza kotinda bespion. Pe akozwa be formation na bespion ba yebise akustiki wana sokele kindenge nini. Na yebite soki aza deja informe na akustiki ya Karine Mokonzi. Boye bake grasi mbisi aza na service ya be formation makasi. Karine Mokonzi pe aza na ba service ya formation makasi. Kasi, alor, na yebite soki grasi mbisi, a yebi sekele ya Karine Mokonzi, to Karine Mokonzi a yebi sekele ya grasi mbisi. Me, na moma oyoyo, na kosa binote, to zali na conquérance jalouse. Donc, après, banzembo yo, ndenge ko bimba, na kosa binote, ezali gyer moko ya ete oyo, na ndenge ya kosakanate, na ba chantese mi bale wana. Pambate, bazalaka deja badiversaire. Na monde ya net. Okende na kikronikez baza badiversaire. Okende na koloba baza badiversaire. Okota na ba relation baza badiversaire. Oye na musique baza badiversaire. Bien sûr, bazalaka mingi loyal, mais sikoyo e komo kota modèle mususu. Ndenge sikoyo toza net. Cap, ya conquérance jalouse. En tout cas, Nathalie Nzembu wana, na mekina yoka, Nzembu ya yemoko grasi mbisi. Elle est jalouse à cause de ma beauté. Elle est jalouse à cause de quoi? Mbala moko, Nzembu yego balukila. Grasi mbisi yemoko, Nzembu komi. Grasi mbisi a komi jalouse. En tout cas, bandeko. Mwa lobaka, soki ndenge nini, li boso o longola, soki ndenge nini, longola para yomoko. Me bon, grasi mbisi, mwa eto mpese fote zate, po amona kite, po ti o ezaki na lisu na ye. Ezakaka, jalousie e yakakaka bongo. Me, nako sambela, azala na jalousie moko, ya tamuke pezala mal placete. Me na ebite soki, eko wumela. Parce que jalousie y a les grands mots pao bazoué kakabongo na facilité non na tamouke otala côté ya jalousie bazoué les grands mots pao bien sûr alobela ke kaka mais yepe kuna jalousie ezali alors nga na kosi non nga na lobaka kaka makambo na zomona pe na zoyoka oyo akanisi na bakisi akende kotala ba video akomona yango akomona le grasi mbisi azakoloba azakosolola na bato amesani na bango ba jazz ba migenyema bato ndenge na ndenge okoyoka ndenge azoloba pona le grand mopao na Karine Mokonzi jeli sho kote kuna lobakate me soka zo kumisa ya ye ba mesana le grand mopao turo ya kuma kukumisa ondire azana matanga bo awa tolobeli matanga matanga ya Didier Mokonzi ezako continue me le 13 oyo acoustique ekobima na kanisa bokozwa ba information kaka na bango moko batu ya Karine Mokonzi le 17 oyo ya grasi mbisi ezako bima bisope toko vivre nani aza jalouse bon na sukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaut de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour, je suis à la combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la vision JP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yannir, Amaya Danger. Donc, on va laisser dans le monde Lazaki.
bu ya boss na biso jipe ke ama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh jipe ke ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de chercher la chose qui est au bout. Je suis en train de chercher qui est en train de bosser, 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 de bu ya boss na biso JP Kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.